Qu'est-ce Pourquoi tu cries comme ça, mon fils Ah, bana mambo bakota. Oh là là, bana mambo bokota nanu. Bokota nanu. Bokota e bana mambo e bokota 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 mutu pasi. Bozoluka nga lokola courant ekatani na zone mobimba likambo yango eza nini yango? Hein? Problème yango eza nini yango boluka nga boye nde courant ekatani na français awa? Hein? Likambo nini yango bozolukela nga ebele boye boyebisa nga. Bozoluka nga lokola courant ekatani na français awa problème nini? Bokota kasi na ye. Na ye bokota, bokota, bokota. Bokota parce que na comprendre eloko te, bokota na. Travis tika ngai nanu. Qu'est-ce qu'il y a? Donne-moi la tablette là, je vais ranger. Donne-moi, passe-moi la tablette. Sinon je vais prendre ça, tu vas aller faire dodo Travis. Bokota nanu parce que na comprendre te. Problème nini yango ezoleka? Travis nini yango? Hein? Mpona kolela yo moko lokola mwana kufela baboti boye. Hein? Oh. Bokota nanu, bokota. Kolela ebele be likambo yango nini? Bozoluka ngai, boluka nga, bokota nanu tosolola kasi, bokota. Bokota nanu. Bijou mobondo aluki nga. Mais mwasi oyo aza wapi? Fala kota live lelo makambo ya penial. Makambo ya mapenial na mama na mama Mike Lokamba. Hein? Emission bazosala mokili mobimba Peniel Mike Lokamba. Peniel aza mabe, Mike Lokamba pe aza mabe. Peniel aza mwasi mo mabe, ayaka na makambo mobali na ye na neti, tata ya bana na ye, oyo abala ye, asalisa ye mariage ya pilo. Kasi makambo bongo na kovanda nalobela yango. Mpo nalandi ba emission wana bien, natali papa, natali mama. Mwasi mabe Peniel wana. Soki Peniel wana. Omema makambo mobali na internet. Papa abala na yo. Yo pe Mike yo pe opesaka pension alimentaire te. Mobali mabe pe lisusu yo Mike Lotamba. En tout cas oke oke porter Peniel wana plainte. Eh? Nga nalembaki nga nazoluka mwana na mobali na ngai. Bolimbisa nga, nga azalaki na papa paradis to tobeta 4. Je suis fatigué, moi je cherche l'enfant avec mon mari. Napesaki bino rendez-vous tokutana ce soir. Pe nga na mobali na nga tokoluka bana mapasa. Boyebi elembisaka. Nalembi, nalembi. Botala varese banda ntongo na change te. Eh? Na, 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 na bana, na bana 4 esika na nguti na mobali na nga. Ale, naya kosukola, ale na banda kobeta mamba pieniele. Eh? Polaki pieniele azalaki na Mike Lokamba, soki Lotamba, soki Mike nani. La babotaki bana na bango, balukaki bana na bango mibale bien. Eh pieniele. Kwa kolobaka makambo mobali na internet tata bana nota boboyana. Yo pe Mike Lokamba. Kwa kopotaka mwasi plainte eh, pamba pamba. On a ke porter plainte. Opesa pension alimentaire. Eh eh pieniele. Et Mike Lokamba. Nga na lembi. Nga na oluka bana mapasa na papa paradis. Tobeti 4, toluka bana 5, mais tosali kaka 4. Ah, papa papa ke sport, na ozela ya lisusu tobakisa 4. Nga aza na kir, chaque poko fona zwaka 4, 4, 4, 4. Nga na luka bana mapasa, likambo yango nini? Hein? Oh. Bolimbisa nga natiaki statut te mpo nayebaki eza mwa kebakeba mpo nayebaki naluka bana mapasa en même temps nasola masolo ya pieniel. Oui, to peuple congolais, il faut tokolaka, tokolaka. Oui, nalobaki na yo naye koexcuse naye koexcuse nalembi bana 4 tobeti 4 lelo tozoluka timba nzuzi mboyo bokechu nkumu mpia Travis akoli ana besoin 4 leki na nsima na ye pieniel pieniel lelo abotaki na Mike Lokambala la basalaki mariage avant lelo libala ekoma ngai lelo mpo libala ebandaka sukali na bolingo eh. na ebandeli ezalaka sukali meme bino mpe boza na bokomosalaka pieniel émission pieniel o Mike Lokamba bino na bandako na bino mibale bino boza bien bamosusu boza mobali alalaka na salon mwasi na chambre toyebani na bino te. Bolingaka so bozwi likambo ya motu, bolatisi motu likambo na nzoto. Pieniel mpe aza mwasi mabe. Pieniel wana, likambo nyonso babeta yo likofi, oye na internet. Babeta yo gogo, oye na internet. Mike Makamba wana, soki Makamba na ndenge aza wana, Mike Makamba azangi mbongo kopesa mwana na ye babongisa ye. Mike, ye bofutaka pasio alimataire te. Yango Pieniel ozoya kosala mosu na internet. Pieniel, boyebaka Bible na ndako na lai, bobalaka na mobali nao. Ngai naza fatigue eh? Nalata heure oyo, namibongama heure oyo mpo naya kosolola na Pieniel eh? Na ngai nasolola mama Pieniel na Mike Lokamba, leader Kingasa na suka, Bijou Mobondo, Linda de Souza, oh, Papa Paradis. Bozala Papa Paradis obenganga, bozela nga abenga, yebisanga ya tout à l'heure. Bana bakɔtaki bien te, azoya lisusu, totia mosusu. Nga naluka bana mapasa, naluka Timba, Nzuzi, Boketu, Mboyo, Nkumu, Mpia. Bien sûr nalakaki mamba Pieniel. Sikoyo mamba Pieniel, mokili mobimba esololi Pieniel. Nasolola nini? Naza ni pour Pieniel ni pour Mike Lokamba. Mike Lokamba la abalaki Pieniel, bino bozalaki? Laka alatisaki alliance wana, naza nango ya diamant. Est ce que bino bozalaki na ndako wana? Pieniel, lelo bandaki kolala na Mike Lokamba, biso tozalaki? Tozalaki te. Pieniel, lelo ozwaki décision botela Mike Lokamba bana. Pieniel, est ce que biso tozalaki? Yo mwasi mobimba, mama, okomaka likambo ki internet, likambo ki internet o pe Mike boye, l'internet. Mama aza mpe mosala ya Nzambe, lokuta toboyi te. Ayembelaka biso baadoration, elalisaka biso pongi ya bien, ezongisaka biso esprit de Dieu. Ti obalalaki na Mike Lokamba, mama, balobaka pour le meilleur et pour le pire. Soki pire esimbi nango te, meilleur esimbi nango te. Yo likambo keka foleka kaka na internet: o Mike, mwana bukani bassin, mwana komi bassin tengama, o boye, o boye. Mama, yaka na ndenge ya bien. Toyebi ke mama oza na mpasi ya mwana, oza na mpasi parce que mama moko akolinga te ke lelo mwana na ye batie problème boye ke boye. Non, social ezali, mama. Ata balobi na États-Unis yango bazwaka o assurance maladie, o assurance boye, ezalaka te na États-Unis. Mais basisa sociale bazali, Pieniel, basisa sociale bazali. Libaya yango oyo kotiela biso awa, bana na Goma kuna bazolala nzala, bana mosusu na Goma kuna makolo ezokatana na masasi heure nyonso, miso ezokokufa bango na bapoussière ya minduki onende oyo babwakaka na Japon. E Pieniel, yebaka kobomba tata na bana na yo mpe. Tozalaka bato social aza te. Pieniel, yongo oyebisa biso ma nde toza na États-Unis. Vraiment, mwana bayebi ke mwana kobukana na ye vraiment boye, vraiment. Bon, so moi na États-Unis, okendaka mpe Kisasa. So moi na États-Unis, traitement eza te. Yaka na France awa. Na France ata okomi ka lelo na Roissy Charles de Gaulle, okosi opiquer crise, pompier akoya, azwi yo, asoigne yo. Yaka na mwana awa, Pienieli, na France. Oh, Travis, tais-toi, qu'est-ce qu'il y a? Yo na otolukelo baleka bamapasa po okomi olekisa. Zela, ozomona bamapasa 4 jumeaux. Zela, yo bomoni nga na ye te. Nga na nanga fatigue, nga na tozwa bamapasa na nga. Papa Paradis, Papa Paradis akebeta susu saki lere azoya. Bato tozoluka sikoyo Mboyo, Nkumu na Mpia. Tout à l'heure tolukaki déjà Nzuzi, tolukaki Nzuzi Kingasa na suka, leader, mère de fille ya Fifi, Bijou Mobondo, Linda de Souza, mama Abupia, bilombe ya bagigozi. Bolingi nini? Mama na biso Abupia, hein? Eza nini? Blessing, Emeraude, Gucci, Lumière, DM, Bilomba, Chantal Bola. Nga nauti oluka mwana na Papa Paradis Kingasani, azobenga nga ero dérangement. Kingasani vraiment oyo bazoluka kuna, nga nalobisi Blessing, nayebi makambo na ye te. Nga me Kingasani, tozalaka bato. Nauti oluka mwana, nauti oluka bana mapasa. Ye peni bebe asali nini? Arrête de parler bebe ici, yaya. Oh. Pienieli na mobali na ye kuna, Pienieli lero bazalaki na Travis te. To nabeta masolo Pienieli, nga naza na pongi. Ah, tuka mwana oyo vraiment, hein. Wana azopete tablette. Travis, tais-toi, tais-toi mpe. Bozela nano, bozela nano, parce que Travis, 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 je vais prendre cette tablette là, ok? Arrête de me saouler comme ça, cette fille, cette garçon là, ok? Travis, oh là là. Eh, Pieniel, toloba tous Pieniel, Pieniel, tous sur la vérité. Loba nde kopanzela Mike Lokamba makolo. Biso tozalaki. Le boyokanaki mariage na bino ekozala date intel. Est ce que boyaka na internet? Boyaka na internet mpo na esengo. Bolakisa biso Mike Lokamba abali. Sikoyo frère Mike, piene wapi ko mosala eza zuwa. Po frère Mike akone ba sœur nyonso ya église bakoma ba makangu na ye. Yo moko olingaki mobali akoma bongo akoma nde na vie ya bongo. Nga navandi na mobali na nga, fallait nakota live tout à l'heure na pokwa awa. Nauti olala na mobali roi. Po wana azalaka roi papa paradis. Toluka bana na biso mapasa. Wana bicho gang roi. Généraux des généraux. Bana membre na boy na bosani te nalakaki bino video na bike nakoya kosala video mais bo comprendra pe ka mutu. Je suis une femme mariée, botala bague. Hein? Mobali na ngai azali na posa nasukola mokongo, tozoluka bana na biso ya bamapasa. To naluka bana mapasa te po nga funa ya kosolola masolo ya pieniel. Pieniel mbala nsima komemaka tata bana na yo bongo na internet te. Nazwi ba rapport na yo trop pieniel. Nga mona monaka Mike abetaka makofi awa oyo ogravisi yango. Oyo abetaki ngai ekomi sikoyo oyo abetaki yo sikoyo na zemi. Nga nalembi. Ero na banda kosala basuki, na banda kotia ba poudre, na banda kobongama nalata kitoko mpo na ya kosolola. Mpo oya kosolola masolo ya Mike Lokamba na ya PNL. Il faut lata pe bien, il faut zala présentable. Nga alali na na na, na kusa na nga. Kusa ezobimisa sola nani? Sola trésor. Trésor soki oza wapi zonga zonga papa nayoka po solo na yo papa ekoki te ekoki te papa yaka tobandela yaka tobandela na malembe na malembe libala na malembe osolola penieli peniel peniel asepe na comportement na yo te likambo te komemi mobali na internet likambo mobali kutu te tata abana na peniel tosololaka kala fatigue mpo kosolola na mamba peniel nazoka mwa vandilo mwa ventilateur na, na, na tie nazoka vandilo bino kosolola nga mamba peniel ero eh, o oh, mama paradis oza wapi yo olakaki biso bemission ya peniel no bayebi teke nga na bala nga mpe naza na mobali na ngai oyo oh, fona mase makolo oyo oh, mike lokamba nde aza na aza na basi na ye nyonso eglise wana oyo ayembaka na tenor oyo ayembaka na base soki alingi ye moko bi mike mo soki alingi lelo naza na oyo ya pembe ya pembe oyo lelo naza na oyo ya mwindu ya mwindu problème na ngai nini Ozala na bongama nanu. Ozala na. Nga na fatigué. Moi je suis fatigué. Qu'est-ce qu'il y a? Nakoki kolala pongi na ndako na nga te. Mpo nalakaki mpo naya kokota live mpo nazwa bapele heure nyonso mama paradis olobaki kotiela biso live bato babenga tosolola oui nayebi ke boza presse ya kobenga mpo bino bolinga makambo ya bongo bino basongisongi bino boza basongisongi baya bazairwa nga mpe naza na vie na nga trevis akoli yo trevis yo akokisi 10 ans nga mpe naluka bana na nga bamapasa nga papa paradis toza mposa babenga biso le père de jumeau mère de jumelle nga papa paradis toza na besoin bana mapasa pieniel eza conseil moko na opesa pieniel frida bacharme mama vase d'honneur pieniel eza conseil moko na opesa yo yoka conseil ngai alembi je suis fatigué omoi te elongi oza ya pongi bomoi te kama nawuti na pongi leader omoi bomoi te nawuti na pongi naleki magoda tufa magoda elembisaka eh? Naleki naluka bana na nga mapasa. Pieniel aza mwasi mabe. Mike Lokamba mpe aza mobali mabe. Yango likambo yango ekomi nini yango? Nalala pongi te na ndako na nga mokili mobimba pieniel mike pieniel eza première fois abetaki pieniel makofi awa pieniel ayaki mbangu après combien de temps pieniel ayaki mbangu koloba ke mike lokamba abeti ye makofi aza tata ya bana na yo te malgre boboyana boboti bana obengaki ye vraiment ebisi mike ndenge eza awa mwana azobela papa eza makambo te ko toboyana ya zuwa te ese osololaki na mike osololaki na lokamba wana ese osololaki na ye soki mike lokamba soki mpe nani nayebi te osololaki ne papa mpo eh, tala totikaka baje moni mwana soki azobela eh. ata na papa bosalaka 5 ans bolobanaka te mais mpo na sante ya mwana eh, okotelemisa telefone alo bongo mike yango azanga baleki okoluka ata baleki ya mike bokamba wana basere na bango eglise malgre baza bamakangu na ye mike mokamba na ndenge aza ata na mutu moko teke oyo ayokaka apesi mwana wana bopesa ye nkombo ya chilombo mwana mboka aza ndoyi ya papa na biso papa na biso président mokonzi ya mboka tshisekedi. Bopesa ye ekoma mwana ando ya, ya Tshilombo mwana mboka. Bo papa Kisekedi bokanisa ma ndenge aza na bien soki pienel oyaki na ndenge ya bien vraiment bio obengaki papa Travis tais-toi un peu. Sois un peu gentil avec maman. Je suis fatigué. Bien pienel ndenge ayaki na oyaki ma na ndenge ya bien. Obengi Mike. Allo, bonjour. Yoka nde babandaka. Po bosali tout eloko esalaka pienel eza zuwa. En tout cas bolimbisa nga. Na ni pour Mike ni, ni pour pienel. Nazoloba ka vérité. Allo, oui. Bonjour. Poto wana poto mama. Ato vana mutu 10 ans. Bolobanaka te. Yaya mokolo kotombola téléphone. Yaya bonjour eza très important. Même frère Patrice alobaka kopesa mutu bonjour eza très important. Kolamuka kaka allo, bonjour. Oui. Eh, bonjour Mike, excusez-moi. Si je te dérange, je t'appelais parce que ton fils, il est malade, ou ta fille, ou ton fils, il est vraiment malade, c'est vraiment urgent. Il faut vraiment, tu viens, urgent. Akoyoka, so mbala simo mbala ya liboso ayo répondre te. Ya mibale, ya misato aza mutu. Mwana na ye, seka aza mwana. Mike, seke ba bana na yo te. Po soki mwana na yo ya makila obota, il faut akoya. Ese pieniel, obengaki Mike. Po boza kaka bilobaloba, po bino ba congolais bolinga koyoka likambo te moto asali be. Tosololaka na communauté, tosololaka vérité. Nga nalembi na toluka bana na nga mapasa. Papa Pardi toluki bana na mapasa, absisi abwaki mai, ake kobeta saki. Ake beta saki na box. Laka azoya tozoluka. Tolukaki tout à l'heure toluki eh, timba na nzuzi. Laka azozonga susu tozoluka bokechu na mboyo. So pe kala na butu Papa Pardi eza makasi, tokoluka bango 8. Bokechu, mboyo, mbo mobali, mbo mwasi, nkumu, mpia. Ça dépend ka papa Paradis. Yango nasalele kwaker po soko aye amela ma kwaker po makambo ezala nde makambo. Papa, papa il arrive chérie. Papa il arrive. Hein? Kobenga nga nalali be. Mama Paradis, émission, faut biso tobenga. Mama, toboyi te émission ezanga mpe naluka bana mapase, nga mpe nazoluka ba jumelle. Ovase apesa nga aboti ba jumelle na ye moko, alingi kopesa nga te. Bijou Mobondo ye wana aboti ba jumelle ne, alingi kopesa nga te. Linda de Souza aboti ba jumelle, alingi kopesa nga. Kingasani yo mo oza na combien de bana jumelle? Bino nyonso boza na ba jumelle. Ba Emeraude du Gucci boza na bana ba jumelle. Ba lumière d'Aime, bwana bana ba jumelle. Likambo ngo nini naluka bana na nga te po pieniel pieniel. Pieniel nde aza na ata na ye na koteli pieniel. Ata na ye nalobeli pieniel. Lobi pieniel akoya sur internet. Soki ye akomi kaka boye, ata mwana aza na fièvre, aye na internet. Mais no pieniel ezalaka bongo te. Yo obengaki ma Mike Lokamba wana. Mike mwana aza maladi, Mike ayebi so akoya te. Yo osaleli kaka ki yo oye na internet. Siko boyelaka biso na internet soki na, na tata ya bana noko na bon. Mike yo na koyelo après. Pieniel oyelaki biso na internet poani. Namoni eza lisolo moko te oyo ngai nakolata kitoko naye namivandi na kiti ya bokonzi mpo nazalaka na kiti ya bokonzi namivandi na kiti na ngai bokonzi ale nabandi koloba pieniel omoni eh, Mike te c'est ça des bêtises Mike yo boke porter pieniel plainte wapi na Kisasa mpe na États-Unis mpo na États-Unis oke porter na États-Unis bakokango Mike ofutaka passion alimentaire ya bana te donc makambo ozosala fo boyebaka bakokanga yo mpo passion alimentaire ya bana ofutaka te Mike Lokamba baanniversaire ya bana otindaka kado te yo te toza na mboka loi. Ah, Pieniel, Pieniel, tu me fais mal à la tête. Mike, tu me fais mal à la tête, vous deux là, vous me faites vraiment mal à la tête. nazoyoka badoration ya mike lekamba awa nzambe na nga nzambe osalaka badoration ya bien yo mpe pieniel olukaki mobali asalaka badoration boke na mariage bobalani libala esili te bon nayebaka te oyo abenganaki mobali oyo abenganaki mwasi nani pieniel nde yo moto olingaki mariage tobike mobali aza violent abetaka betaka yo abomaka abomaka yo violence yango eza boye te mama kosalaka na bana baje te sikoyo yo pieniel soki oyo koloba ke oyo oh, nani susu ozobenga yango nani nani alo azwa yango kaka bongo akozwa yango bongo ngai alemi no toluka bana mapasa na papa paradis bakotumbolaka nga ero eh? Oui, quatre coups, quatre coups. Hein? soki mike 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 lokamba ye nde journaliste mike nani comment ne mike nani soki okalambai soki mokatambai. Oui, mukata mbai wana nazoloba mama bazoderange nga, il faut osala makambo ya mukata mbai, makata mukata mukata mbai wana ka, ka, camarade ya Moïse Mbii wana oyo na gege ya butu monene wana frère na biso ayembelaka biso. Yebisa nga nalali na oluka bana mapasa, papa abeti nga 4, papa ke sport kosala boxe. Oui, parce que mama fa azala na bana mapasa, alingi kopesa nga bango te, hein? Toluka toluka na tout à l'heure tolukaki mboyo na bokechu ete tolukaki nani ntima na nzuzi papa sikoyo azoya toluka mboyo na bokechu bayebisa nga yokanga mpe mike mokamba mokamba soki mokamba mike mokamba soki mike mike nani yango wana soki mike eh, mike makalambai soki makalambai eh? Facebook ezovanda kaka te mike makalambai mike makalambai mike makalambai na pienieli wana eh? Yo na opesa bango conseil. Oui, Mike, comment Mike Mukarakambai? Olobi ke po comprendre mai ya papa deya so ekoti na cerveau esalaka nga boye mai ya trésor ya bicho wana nabosani babi na nga te mama paradis mike lukamba soki journaliste soki mike mokataka mbai mokataka mbai papa na ngai. Eh, pieniel le bobalaka na mokataka mbai bokendaki na l'église pour les meilleurs et pour les pires. Pieniel le bomandaki kosala baprojet libala biso tozalaki te. Lelo soki mokataka mbai wana lelo mike mokataka mbai soki mike kala mbai soki mokataka mbai nga nayebi te camarade oyo wana mosusu moïse soki moïse soki kala mbai soki ye mpe moïse soki gege nga nayokaka banzembo na bino nayebi bakombo na bino te mpo nayebi ke boza na bino bescro bopesaka biso deja oyo deja esengeli boyembeli biso banzembu biso poviki na butu tokoti na adoration na banzembu na biso po biso tosambelaka nzambe na banzembu na bino totie banzembu na bino tozosambela nzambe oyembela gege oyembela satan na lisu moko satonge nge etalinga te ngai nazoyoka adoration tie meki mokataka mbai wana eh? Soki kalambai soki kalambai soki bene oyo ya journaliste mike mukalambiya soki mukatiki mbiya mobali ya pianiel oyo actualité ezoleka na facebook ya bato balala te awa ngai nazoki eluka bana mapasa papa paradis abeti abeti 4 nazozela abakisa su 4 ndenge ezalaka kandaka nzambe apesaka 8 jumeau 8 jumelle soki jumeau soki bango nyonso wana ale pianieli yoka mwana beli pianiel fe bakobombaka bana no eh. Mwana aza na problème ya bongo yo koyela biso réseau sociaux ke mwana ana mbongo te toboyi te mwana okomi na suka modele yo ozosalela video wana pieniel eza teke moto aza na susi ya mwana. Je suis désolé, modele pieniel aosala video na Instagram aosimba ne basuki aza na ye aza na ye joli mpo azalaka ne bele mwana bato aa na ye joli asala fiere te okoloba papa mokata mbai bongo te frère wana ayembaka soki mokala mbai soki mokata mbai wana ezalaka te he pieniel ozosala video yeba kobombaka bana ozoyeba komona kotambola te boye boye mabe kasi te yo mama oza na foi te. Combien de CD banzembo mobali no asala na studio oyo le bozalaka mwasi na mobali baadoration oyo mobali no asala bondo oyokango malgré oyo ozalaka soki mokata mbai atie nzembo ya nzambe yo okoti no na Koffi Olomide eza choix na yo yeba kotya mabolongo na se mama bayakolomaka bamwana boni internet te boso oyo biso soki o mwana boyebi combien de bana handicapé tona bango na Congo be tona bango na France awa on a combien des enfants handicapés oyo bamama na bango batiaka toujours mabolongo na se baosambela babi tokwaka na bato ya mokili te babi tokwaka na pasteur te tokwaka na frère te kwaka na nzambe na avec na foi na yo e pienial soki pieniel soki pieniel mike mokataka mbai soki mike mokaya mbala eh? Bozo comprendre bato nazoloba mokataka mbai wana soki mokala mbai wana mike mokala mbai oyo ayembaka nzemba nzambe na mama pieniel leri babalanaki tozalaki lelo ekomi ka likambo moke eh, donc pieniel yebisa biso makambo tu so mwana kwei na fièvre ya koyebisa biso mponi kosambwisa tata ya bana no boye ngani ekomi zuwa mpo na ngai namona ekomi zuwa mpo mike aza na basi na ye soki 7 na église soki 8 ana baoyo basalaka chorale ténor baoyo basalaka base baoyo basalaka nini mama zonga na libala bobalanaki kufa soni komona mpasi bayebisaka bino mama ndongo oza na sikoyo obwani na mokataka mbai wana alokei mama osali olakisaka biso mabele no na sina mpe tomonaka mwasi kitoko oza na suki mama otambola otambola otuli na yo ya otuli okomi sikoyo komerde tata ya bana na wi bolimbisanga bamama nazokotela ni mike ni nazokotela pieniel nakolobola mpe mike mais oyo toza no na pieniel pieniel ezalaka te. Moi je pas aimé ça le natali bavideo ya mokataka mbai natali ya yo pieniel oza na faute. Mwasi azalaka boye te. Mokataka mbai wana ndenge aza na azangi bato bakopesa conseil. Bopesaka bato mpe respect moko. Biso toyokaki na badoration, to na posa bavi na ye te. Biso totiaki na tozoyoka ye, eh, biso tosambeli Nzambe aza likolo, tata ya biso abandi. Neti kala te boss ezobanda. Ngai nazalaka soki boss esili ele avant nalala, mobali na ngai ayebi. Wana tuni mobali tosala je tata na mama, natuni na papa paradis. Bon, tosi nasi tosambela bosta. Lelo tosala je tata na mama. So mobali na ngai lembi na bino chéri, se repose toi. Nazwi nzembo na ngai makataka mbiya wana, mokalaka mbiya, natie ye wana. Soki eza mokana kotya mokalaka mbiya te, naye natie na nga oyo wana mosusu wana ya gege ya motu monene wana, frère wana. Nayokaka bango. Nga nayokaka na nga bango. Sikoyo pienieli ndongo oza wana, yo mifolo mpesa na Nzambe, yo ozo kobama mama mwana handicapé, ozo koloba na réseaux sociaux. Oyebi combien de démons baza ya 10 maseke, ya ba 25 maseke. Basumaka mpe bazali bana mabe, basumaka mosusu nde baza na bato mabe, baibu, bandeke, batase na se, bacorbeau ele rena baza wana, bagingasani, bacorbeau ele rena, balinda de Souza, babiju mobondo, bango wana bacorbeau ele rena, baibu baza wana, babimière dem, baémeraude Gucci, bilombe ya Chantal Dibola, bamama na biso babupia. Yo ozoba makambo ya mwana oyo handicapé, fale mwana swa médicament, toboyi. Toza mama, mama, mama nyonso alingaka mpasi ya mwana te. Mais mama, na place oleka na internet, tia mabolongo na se. Nayebi mwana na aza ndoi na yo kaka ya ndoi ya mokonzi ya mboka, yaya Chichi, mwana ya mboka. Ebele bato baza wana na mboka. Mobali no mpe ndenge aza na ex tata bana no ayebani banda bobana, pour le meilleur et pour le pire, alatisaka obagi. Mama, kokaka soni te. Mama, so ozongela mobali na yo, kotalaka bato ya mokili te. Mokili oyo omoni bo, tosala makambo to na soni, torata, tosala makambo to na soni, osimbi oregretter. E nasalaki wango mpo na soni, soni ngai neti ngai naokaka soni te. Neti bapradi ndenge akesala sport bongo, akebeta deux sac, tobetaki 4 lere, azwa nakangi na bi te avant kota na douche, position de tir, mpo nyonso nazoluka mwana momoti neti komi deya kolata bavarese boye, elongi ekomi deya kofutikaka boye. Donc c'est que mwana nazoluka nde bamapasa. Yo bomoni nga nabeti mamba pienieli wana, nabi te, nalala nga na tozwa timba na nzuzi. Ale papa akebeta boxe, force susu eya. Soki tokobota bana mapasa yango e, soki bakozala ya bametisi, soki bakozala fo bana bazalaka na nzoto mokolongo, mpo babokili bamodéclarer banda tobala, obotika mwana moko. Nga fo na pompe bango lokola bamabata rouge, fo na pompaka bango kaka na studio. Nga kaka na studio, bana, ah, bana mosusu bakolala na baplafond. Nga na kolongwa studio oyo te. Nga na studio nabaki na kobota 24 bana, mama pieniele. Mais eza te so naboti 24 bana na studio, likambo ke so naswani na papa Paradis, fo na koyebisa papa Paradis libanda, eh, obotisanga bana na studio. Nga na ngambo na bino kolongwa te, mpo bana mosusu nde baza bakolala na baplafond. Bamosusu soki ndako ekoki te, na kotinda bango na Londres kuna epa Bijou, epai ya Kingasani. Mosusu bakokende na trop kuna epa mama Vase. Bamosusu bakolanda mama ya biso abupia kuna na Suisse. Ya pieniele, pieniele olekisi Mike mokataka mbai na koya. Pieniele, oza mwasi mabe. Buka mabolongo nono na se, sambela Nzambe. Nzambe ndenge nini bango balobi ke mwana nde nazalaki na zemi? Tala, ozaka na baparcours o Mike abetaki yo likofi na mokongo, yango mwana azwaki défaut na kati ya libumu loko ozalaki na zemi. Donc yo kota échographie te, hein? Mokataka mbai, mwasi ya mokataka mbai, mwasi ya Mike nana pieniel. Donc pieniel, yo osali biso makambo ya kisasa. Donc ozwi zemi mpo bazemi mosu ekotaka na bakisasa na moto akenda kilo te, bobenga yango kilo. Donc oza no suivi pa médecin te. Donc yo oza suivi te mpo ani médecin ayebisaki te mpo poto biso na États-Unis, mboka monene bongo, grand monde. Yo mwana, soki papa ya papa mokataka mbai abetaki yo likofi na mokongo, mwana azwa défaut banda na libumu. Donc yo na nini, na radio, na échographie, bayebi soki oteke mwana aza de mokongo ndambo. Mpona kobimisa bamédecin ya poto nde batanga classe te. Be bato basali 20 ans na 20 ans de bagi bagi plus 40 bis plus. Ah, bino bovanda na bande de l'école, biso totelemaka le bazokoma ba 1, biso tobandi bambango. Bino bovandaka na bande de l'école, biso totelemaka. He, likambo yango eza nini yango boye? Naluka bana mapasa te. Ere nyonso babenganga pieniele, ifale olobela mokataka mbai, ifale olobela Mike mokataka mbai. Soki Mike, soki papa oyo bozo oyo ayebaka banzembo na ye, oyo bapandi esango kaka ye oyaka awa, papa abeti yo, abeti yo makofi. Mpona olobaka teke abetaki yo makofi, abukaka mwana mokongo na libumu. Donc yo kota na échographie te. Peniel yo kogafi oyebi te elongi donc ti oboti bana wana tolobaka mpe verité bazero bozalaka presse koloba makambo ya bato e donc ye mokataka mbai mokataka mbai ndotinda mwasi wana akende na, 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 na okografi te donc yo moko peniel ti oboti bana no okografi balobaka awa mundele atalaka ata mwana liso ezalaki ya kotengama mundele akoyebi so mwana oyo liso eza ya kotengama mpo eza na teste moko tosalaka soki basi baa na zemi ezalaka uniquement mpo bayeba defaut ya mwana mwana oza na defaut beni mpo na olingaki balongolo zemi te po Mike aza ne pasteur te ayembaka aza ne mopagano tonton ya bato ndenge aza wana mokataka mbai wana Mike kalambai soki mokataka mbai soki moyembi nzembo na biso aza na ye moto ya nzambe te ayembelaka nde nzambe biso tozosepela ebe bien mpo na biso badoration mopagalo moko ayembelaka biso nzembo biso tozosapela ayembaka banzembo ne bien ayembaka mabe te donc yo ndenge ozalaki wana mokataka mbai donc okenda na okilo te okografi mpo okota te donc yo pionnier lokota okografi te ya solo wana mpo awa na poto ata mwana aza lisu mosapi moko ebakisami na moke bayebaka na okografi donc yo bayebi soki omwana na mokongo eza ya kotengama ondimi obota ye mpo batunaka olongola obie obota batunaka na poto ti mundele atiki yo bota mwana wana bien yo moko otiseke mwana aza bien mpona kolukela mwana maladi soki mwana azwi mwa accident mo koloba teke papa abetaki likofi abetaki likofi na mokongo wana ozolinga mpo mwa mbala bato akende kobeta baprison c'est ça ezalaka te mwasi ya mokataka mbai oyo ex ya mokataka mbai donc yo okotaki okografi te mpo biso na poto toyebi ezala europe donc mboka nyonso poto allemagne états-unis bana bakota kokografi eza na teste moko tosalaka so tokokisi mwana akokisi be 6 mois ou 4 mois par là comme ça nayebi te ou 5 mois bokoma yango ezalaka ezalaka na age nini be ya zemi ya na age ya grossesse ya zemi ya na teste moko tosalaka boye so mwana aza na défaut bakoyebi so mama mwana na défaut donc yo bamonaki défaut mwana teke mwana mokongola misu mwana ngi batie batie bambanzaka mundele mwana tambola yo obangaka makambo te bobongo obangaka nzambe te ndeni okozwa mabongo na sosambela te yo mona te docteur alobi ke moto akufa alobi nzambe abi akokufa te soki ozoya kopanzela biso sango awa o oh, mbongo ya mwana 10 mili baassurance nyonso esili baassurance boye banini kende korenivele assurance so esili yo obengi mwa mobali wana oyebisi ke mwana azobela mobali wana boye opesa mbongo bon okozwa mpe na raison mibali mosusu bakoma fiere eh, osalaki fiere bokola bana Mike mukatrimba yana babota ete azanga aza ta na mama leki te aza mama soki akufa soki aza vivant nayebi te aza na mama leki te bi aza na ba conseil te okoki mpo koleka noyebi ke bana mboka naza na problème boyebisa frère Mike mukataka mbai ke naza na problème abenga aza urgent mpo na bana okoki leka mpe na réseau sociaux na instagram no nde osalaki live osali na bongo osali na bongo ale bato baba andeni mwana mwasi olobi boye meme ye mo papa etravaille faut bozalaka na sagesse sagesse comment comment tu peux parler quoi comment tu peux défouler comment tu peux répondre comment tu tu réfléchir qu'est-ce que tu dis okopanza tata bato awa sango awa abetako makofi awa oye boye sikoyo okomi ko abandaki kobeta yo banda mwana nazalaki na libumu yo na okota okografi te mpo awa na poto ozalaka nde okografi okografi api soki mwana nazwaki deya defo na libumu mais na bokografi okota ndenge ozwa deya traitement mpo yebi ke mwana azwi defo biloko wana baradio mindele wana ebombaka te ata mwana azalaki na mayanzi na kati ya libumu ekolakisa biso ke mwana oyo aza na mayanzi ata eza na basili mpo na okografi bazumaka bazumaka lakisa biso carnet de santé mwana naso mwana na botama na défaut omwana mpe mwana botama na défaut te ndeko na nga mwasi mpo ni kolukela mwana maladi hmm? oyebi ke papa nayembaka banzembo ya nzambe wana aza nopa epai ya mwasi ya mokataka mbai kwa bebe kwa zela na bongiselo tiens eh, ekomi mpe heure kolala e tiens tiens chéri tiens ocomprendre zairwa ndenge aza nazosanue asalaka te na poto mboka bato ya leta boya fo kocontribue bocontribuaka te boza ba fiche de paye te boza na eloko tale internet bapesa bino internet ofele ba free box na bandako soki bovwandeli likambo ya ndeko na bino okomika mwana mwasi o mawe mwana mwasi oyo asufraka toboyi te mama oza mama ya bana mama moko alingaka te bana ne bazwa mpasi soki likambo ezwi ye mpasi boye tomonaka o mwana mwana okangami boye be mwana aziki mama okobelela ti bavoisin libanda bakoyeba mwana aziki esalaka panike me mama fo koyebaka mobali no aza mwa motu monene na kati ya milia congolais mobali no mpe aza na mbongo ex na yo zonga na yo libala na yo mama mpo namoni banda bobwana na mokataka mbai ozotelengana. Ozotelengana. Nga na bona nga namoni ndeko na nga mwasi e pienel oza mpe mwana moke aleki na nga oza mwana moke oza mpe mwasi kitoko tala mashera lolo tondi nango bon keba na mibali mosusu bazalaka bongo eh. Azalaki mwasi ya mokataka mbai mama akoyaka abeti mai aleki yango erivele pieniel pene bazoyaka babeti mai baleki babeti pene te nga fona azongela papa mokataka mbai me kozongela papa mokataka mbai eza te olekaka bongo yo ozoba te papa mokataka mbai azoyino lisusu ndenge ozosala makambo bongo azoyino e bongo eza bien te mama pene eza conseil mpo na yo eza ma conseil gratuit soki bandeko ya basi na internet bazocourage yo nalandi bavideo wana bien nakoki koya te naloba n'importe quoi soki bandeko ya basi na internet bazocourage yo mama ozalaki mwasi oyo balatisaki lopete ya robe ya pembe soki bazocourage yo bato internet bakokosa bolanda bato internet te bakosaka bato baza wana bafaux profil yana bakosaka bato na bavrai profil mpe bo bamosusu bana bango bakimi na bandako na bango te balingi bo piene oza na kimia te mais pene oza na baparent te bo baparent batika kosala makambo osalaka wana donc soki baparent bana bango na mbongo te ata ku sécurité sociale kuna na, na mboka États-Unis eza mpasi bon donc États-Unis yango basocial bazalaka te neti biso na France toza na baassistance sociale donc kuna eza te mpo biso tomonaka oza ta na, na situation mokanda eza te arrêt maladie eza te eza bako arrêt maladie cmi eza te tomonaka yango awa tomonaka yango mundele akozwa en charge akosengo mbongo après ezalaka te kobimisaka tata bato mabe bongo mpo na nini mpo biso toyina banzembo ne toyokaka te ngai nakoyokaka ngai avant na butu ata zene esiko ngai nayokaka na banzembo ne ngai nakendaka na ngai na banzembo ne na mati na ngai nazosambela na ngai na banzembo ne oza nzambe oza ngai nazosambela nzambe nazosambela esiko wana te fi papa mokataka mbai pesa mwana mbala bato dignité quand même aza na orchestre mobimba na eglise te mama bino bana poto toyeba bino bozalaka kaka boye bino bana poto bozwaka mpe bamayele bamike mokataka mbai wana tata oyembelaka biso banzembo ya nzambe bozwaka mayele ebele basi batondaki na eglize na bino omonaki bango te ozalaki na mwana mama olangi soki mwana mama olangi soki mpe ye motu moko nazoloba soki ye bokokana bino nyonso baluba na baluba bino koyokisa ekola baluba soni boye ko neti mongala moko asambusa bangala nyonso botombokaki ya mitakala baluba awa ya paster wana aza na prison komone nani soki paster ya cibelebele komone nani paster wana aza na, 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 na prison mukuna mitakala baluba ebimi ya combien de fois Peniel boma mobali ko yo mpe mokataka mbai yo toloba tokende tozonga basi oyo bazalaka na baeglize wana ozalaka na bango omonaka basi te na kisasa na basi batondi combien mokataka mbai bino bolukaka baproblème na bana poto boyebika bana poto bozalaka bempoli boyebi bango bien bango babangaka mibali te aotuna mobali va préparer ton pâte toute seule oyo koluka nini na bana poto eh papa bopusa baoyo botikali bafrere baoyo boyembaka bolingaka susu ba linga mwasi oyo azopeze na yo okolinga mwana bato ya kitoko ye olandi kitoko aza mpe ndenge olandeli kitoko ndenge mpe motune na kati eza aza mwana moke cerveau na ye ekuba te luka mwasi aza mokolo pesa ye eh, libala honore ye bobota bana bosala vie c'est pas normal ça bokutanaka na bongo mokata mbai esali yo bien mokata mbai esali yo bien donc mwasi mo bozwa na yo akoma kosambusa na bainternet boye oza na mbongo mokata mbai oza na mbongo soki mike mokata mbai wana oza na mbongo na yo mpona ndimi te pienel abengaki donc mike donc yo pienel abengi yo mpo na bana na privé yo boyi ti, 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 ti pienel aya kobimisa na internet bongo seka yo oboyaki mike kosakana na nga te tolobaka verité siko plainte anoki eporte oza na passion alimentaire ya bana oyo opesaka na ye nano kote na onana wana passion alimentaire ya bana nopesaka mike mokataka mbai mais ti ozokende koporte plainte na, na juge yango nde bokende kosambisa bokosamba koleka na tribunal awa tuna yo te monsieur ese opesaka passion alimentaire ya bana awa tuna yo te bokaka ya mo conseil boyoki mpe likambo boye boserange yango na ndako obengi mobali nango ba ex no na privé ndenge eza betala situation ya mokona eza boyeboye eza kaka te mama boleka na internet oyebi combien de ndoki bana internet combien de ndoki de sorcière oyo baza na internet oyebi bango ka ndenge olekaki wana mwana fo batya ye eh, mwana noki ya kotambola te bandoki mpe basali yango na nko mwana na atambola te surtout yo mama nde namoni oza na makasi ya baprière te eyebi combien de ndoki bana internet combien de ndoki baza na internet na monde internet oyebi combien de sorcière bazali oyo bazwaka mabe na bango balatisi moninga ah non nga na d'accord te na d'accord te na, na pieniel Na d'accord pe te na mokataka mbai. Mokata mbai yo Peniel abengaki yo mpo na bana yo répondre Peniel te toloba bongo. Mutu mpe azalaki te le Peniel abengaki. Peniel ye moko apimela mokataka mbai bana. Nyonso na mpo elobela Peniel eh, osanzi ka Peniel mpo lokuta eh, oza mpe bandambo ya lokuta susu ndambo na kati. Botika biso ba distraction eh? Benga mokataka mbai, oyebisi mokataka mbai wana papa bana bazobela. Eza mamba bolingo te, eza mamba bana. Nandimi te mokataka mbai wana ndenge ayembelaka ata nzambe ebongo ata aza na masumu na ye aza na basi na ye 40 50 akoneglige bana na ye nandimi te mokataka mbai bino mpo bozwaka mayele nayaki na nga kosala émission te nazalaki nde fatigue bazoluka nga mpo napesaki pibi ke nakokota bana membre babeke nakoya me nga nauti ozwa na nga 4 na nga nalembi nasengaki mibale te nasengaki moko te nasengaki kaka 4 je suis fatigué bozomona misu ndenge eza te ya bamourese Vous voyez pas mes yeux Quand on parle paradis, quand on a fini liso. Na beti ye Donc, truc est chambre. Eh, Pieniel. Pieniel ezalaka te. Eza juste conseil na opesa conseil. Eh, écoute émission te. Conseil. Mbala sima soki omoni makambo ya bongo Peniel koyaka lisusu ko se plaindre te na internet c'est pas bien. Donc makambo osalaka mama abina amonaka te ya Peniel. Pene ba parents baza yo mwana oyo obotami oza assurance ya vie te assurance oza na mutuelle te ya Peniel donc yo osalaka no te Peniel. oyo na États-Unis kuna banini ezalaka mpasi mais yaka France bakosoigne mwana na France Peniel bakosoigne mwana na mboka mundele ici c'est Paris bakosoigne ye na mwana na hôpital moko te yo toza na kisasa mpo kisasa ezalaka ata mwana azobela malaria mwana azokufa boye bomona mwana akufa mais bakozwa ye te mwana azokufa yo azokatana mais bakozwa ye te na hôpital mais oh, quand même on est en Europe quand même. Hey, faut respecter les blancs. Faut respecter les docteurs. Faut respecter les médecins. nandimi te mwana mwa pene bamoni ke mwana oyo mwa akozala handicapé aide eza te na mboka na tozala logique basa social baza na États-Unis te social service social eza te vraiment ya solo wana nde mpe Mike aza na mapienel boyebi baconnaissance ya Mike te bapi nayoki ofinga bacamarade ya mobali nyonso ka bino bana poto bosakanaka te bino bana poto koso moto ameki casse toi ferme ta gueule bino bozalaka ka bongo wana na anglais ebele yeba kobomba mobali na yo yeba kobomba mobali yaya boye te tata ya bana no manke boboyana tata ya bana na yo c'est perdre tes, enf perdre tes enfants de deux te nayebi te soki oza na mwana mwasi nga mpe nalingaka koloba français français mpo oyebi te mama paradis ozoloba français ebele oui je vais parler français pourquoi nayeba français te c'est comme ça c'est la vie nakotela Mike mpe nakotela Peniel Peniel yo makataka mbai nakokotela motu te ni makataka mbai ni Peniel bino nyonso oza mabe bozoyeba kobomba bana na bino te yo ezoya lelo pene lo mwana kobuka na mwana oyebi combien de démon baza na internet hey yaya bokozala kindoki na ndako pwani donc ekomaka so mwana mpe ameli potopoto te ya koyebisa biso Mike Kambala mwana ameli potopoto te ya koyebisa biso oyo mwana azwi fièvre yaka na internet oyebisa biso internet eza na démon internet eza mabe elukeli bato makambo mosusu na bavie privé na bango na bavie na bango ebebisa bavie ya bato internet oyo sikoyo Mike yanaki aporte plainte hein Peniel c'est pas bien koya kosambusaka mobali no bongo pour le meilleur et pour le pire bolatanaka babagi wana vraiment asa basukula yo mpo bino basi mosusu boyebaka te obali na mobali boke bosali divorce bodivorce na église na mairie mama bo masango bapara baliaka oyo ezali kotungisa Peniel eza cibao Peniel cibao moto cibao moto ezali kosala bongo e cibao oui eza cibao ese basukulaki na famille na famille ba Mike mpo bokendaka na église bosala divorce ese famille na esukulaki yo ese bamama na bino bazongisa ata canette moko ya bato ata bana baza na kati bazongisaka ata canette moko mpo yo siko otikali otikala bien wana molimo ya tibau wana milimo ya tibau moto ezosala bongo bon naye mpa makataka mbai bon makataka mbai Mike naye mpa na wana papa osambelaka nzambe bino bosambela no nzambe lokuta oyembelaka biso nde banzembo ya bien mais nzambe osambelaka lokuta wana tikamba no mosusu ana gege toyebi bino basigne ya mabe na baclip biloko mabe mokolo nzambe akobeta bino bambata bokolamuka te nakokotela motu te kana okaka banzembo no me nayebi yo te na mpe na poso oyeba yo te bopesa ngai deya kanda oyembaka banzembo ya nzambe ya bien mosambelaka nzambe wana motema te kanda de bopesa ngai yango wana. Bon, makataka mbai, est-ce pionnier nabengaki yo, yo répondre ye te? Boyebisa biso vérité, mpo mwasi azomema nyonso na internet. Papa, yo yaka mpe na internet. Makataka mbai, est ce que pieniel wana abengaki yo? Papa, ye bana bazobela, yo boyi. Soki oboyi, seke oza mobali mabe, omemi lisumu epa Nzambe, mpo yo osambelaka Nzambe. Ça, c'est pas bien. Mpe nde mpe namonelaka yo, nandimi te. Bayebisa oke mwana no, lui, ton fils ou ta fille propre, hein? Quoi, ou ta fille ou ton fils propre, hein? Aobela makataka mbai wana, arépondre te. Non, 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 je crois pas. Po mwana moto aza mwana moto. Eyaya, lobaka batata bazalaka irresponsable, asundola mwana. Mpo aza na batata mosusu ko aboyaki mwana banda na libuma wanga na ye ti mpe mwana koli. E Mike, osambelaka Nzambe ya lokuta wana, osambelaka moyembela biso banzembo ya bien, tosepelaka na nzembo wana. Mpo nga loba te, bomonaka Jésus. Oyebi, kala ndenge azalaka mwana moke, ndokasa frère Patrice akutana na Yesu. Ngala azalaka mwana moke, nakokola namona ka frère Patrice naza na ye akutana na Yesu, mais ezalaki bongo te, ezalaki bomwana. Sikoyo makataka mbai, ndenge oza wana, bomoni baconséquence ya kolingaka bana poto. Ocomprendre, olapa comme ça, prochaine fois ozwa mayele. Sikoyo oke porter plainte, yo mpe okoporter plainte mama ya bana na yo te. Oyo oke porter plainte wana, obalaki ye pour le meilleur, pour le pire. Pire ebebi nango ko ebandeli ezalaka gu, na kati ekomi kungai ngai e mo ezongi sukali, eye kobeba esi ekomi mama ngai mabe lokola matondolo. Vraiment, babeti babeti pate. Sikoyo plainte wana oke porter pientiele, soki pieniele wana me mama bana na oke porter siko plainte poine. Est ce que oyebi ndenge ozoke porter plainte? Bakotuna mpe pension alimentaire opesaka te, oyebi neno te. Siko plainte oke porter na lisasa mpe na États-Unis, naposa nayeba soki na Europe kaka. Papa, bakotuna o pension alimentaire ya bana wana eza wapi? Bakotuna yo, t'inquiète pas. Siko porter plainte poine yo mpe poani ka te, nayebaka te. Vraiment, bino bato yango boyembelaka Nzambe, boza mitema okita te. Poani yo mpe poani ka te. Omoni ke pieniel aosala émission, alobi mabe mpo na yo. Poani yo otomboli telefone te, obenga mama: "Mama, tika kosambwisa tata ya bana na yo. Likambo nini oyo yo koloba na ngai te? Bobengi ngo, oluki nga ke oleka na réseaux sociaux, obandaka koloba." Donc yo mpe mokataka mbai, ekosala yango te. Yo mpo oyo oleki so na réseaux sociaux, osala émission ke na porter plainte, mais bino nyonso boza ndenge moko. Yo kopesa te exemple moko te ya bien ya Mike kana mokataka mbai wana. Kopesa ta mwa feeling moko te ya bien wana e mokataka mbai. Allo, oui mama, nini yango ozosalela nga bémission boye? Mama, papa, okoloba bongo te. Nini yango ozosalela nga bémission? So mwana azobela, yebisa nga. Yo papa ma, soki orefléchaka vraiment, obima: "Allo mama, mpona osalanga bémission boye? Soki mwana azobela, yebisanga ke mwana azobela, benga nga. Mama, koleka so mbala nsima na bémission te. Boye te, boye mabe." Ale, oke orejoindre madame ex, ex, ex dami na yo, mpoza ex na yo. Oke orejoindre ye, opesi mwana mbongo. Sikoyo oki oporter plainte, bayebi so mpe mwana kuna mokuwa ebukani, mokuwa vertébral, soki couronne o nayebi te, mikuwa nayebi te. Nzoto na biso mpe babisaka nde basoso, nayebi te. Soki ozwi lelo, tozwaka soso, soso ya makasi. Lelo tokata soso mopende ebebi, mpo soso bakataka azalaka na kwisi ekangami na mopende. Non, kwisi yango wana mopende, makolo ya soso ekangami na mopende. Kola tokataka na soso katikati be pa le tokataka be mokuwa wana nde yango eza na problème. Mponga mpe naza gynécologue te, na mpe médecin te, mpo nayeba mokuwa nini yango. Bana mamba, mokuwa nini eza na problème? Mokuwa ya kote nini, ya gauche mpe ya droite? Vas yebisanga nanu, mokuwa ya bebe na biso wana eza mpasi wapi, na gauche mpe na droite? He, le mosu omona papa ndenge aza na ayeba mpe na bapasteur ya solo, bakotya mwana na mabondeli. Yo moko mama, yika mpiko na mabondeli, mwa bajeûne, prière. Soki ozomona ozokoka te, yaya, kota na bosta, kota na navire de guerre, kota na komata na prière. Biso totindaka mopanga, totindaka oyo kopanza. Papa Mike sango boye, vraiment osilisi mobali valeur, okomisi lokola senglace oyo bana batekaka na récréation, oyo bamama bamema na récréation batekaka. Okomisi papa, papa, papa makataka mbai, okomisi bongo lokola bana oyo batekaka basenglace. Soki récréation ebandi, bana bakoti. Likambo yango eza nini yango boye? Hein? Batikaki ba mitakala mitakala etikalaki etikalaki ya yaya. Babetaki yo makofi oyaki oye lisusu na makambo oyo na internet tata bato avandaki bien. Happy yenyewe obimaka na internet oya kosala na internet. Yo namonaki sasa nga natia numero ya telefone. Sasa nga na na fatigué. Nazo luka bana na nga mapasa na mobali na nga. Hein? Akota asukoli nayebi te soki nakotikela eta sokola toluka lisusu toluki deja ntimba na nzuzi fo toluka mboyo bokecu na mbo, na, na mbo mobali mbo mwasi nkumu na mpia to bango baza bakongo ngai naza mongala bango bazalaka na, na babenga bango nini bino bango bazalaka na ba mapasa bango bazalaka koma bango bazalaka ntimba na nzuzi Sandra Ndombele ntima na nzuzi tozwaki ye lelo nayebisi bino ke nasisi video na bini bini nayebisi bino ke tokutana pokwa ngai nakeluka na ngai ntimba na nzuzi papa nasengaki ye moko te nasengaki 4 ngai nasengaki moko te kaka 4 lelo na butu mpe naosenga susu 4 esali 8 lelo mosusu nzambe na bolingo nzambe na mawa akopesa ngai mwa 4 ya mapasa na ngai na gardien na libumu ale na bafatigi na ngai na naluki naluki bamapasa koluka bamapasa ezalaka fo kokimaka bambangu kosotaka kokangama na baplafond kokita donc tokomaka baaraignée lero toluka bamapasa okomi lokola araignée qui monte monte ale na, na nde nalembi bongo naki araignée na ngai na monte ale na ye navandi natie nimero ya telefoni mpo bato bandosola masolo ya pieniene botika kosola masolo ya pieniene pene naza mwasi mabe Mike mpe aza mobali mabe bokotela mutu te o oh, Mike aza mobali mabe moni mwasi nga na nyonso napesi nde foti makasi napesi mama pieniel mama pieniel soki oyaki na internet te olukaki papa na kuzu me makambo oyo nyonso eza te bosepelaka nde baafricain balataka makambo na bino na, na nzoto c'est pas bien bando toza na bandoki ebele na internet mama pieniel yo ye na ndenge abie kolela aide ya bana me bandoki wana bakokɔta babuki mwana makolo mabie bandoki wana omonaka wana oyo internet toyebi bango te bana baseke bana bamakolo bamaseke eza te bamakolo bamaseke eza te na bamisu maseke ezalaka na ndoki toyebaka bamaseke ya ndoki na mitu me bandoki bango na maseke na bamisu na bazolo na baminoko non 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 mama pieniel nga mama paradis nasepeli nango te mbala nsima yebaka kobomba tata ya bana na yo ezali ya bana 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 ya makataka mbai basalaka diarrhée oya koyebisaka biso tata naza na mbongo quand même maiki naza na mbongo apesi mwana naza aza aza ndoye ya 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 chilolo mwana ya mboka aza ndoye ya chilolo mwana mboka ya papa na biso kisekedi baconnaissance oza na baconnaissance mpe be mama na bino baparent na bino basa loka na otunaka question assistance sociale azalaka na états-unis te soki azalaka te boyebisi ngai oza na mokanda pieniel oza soki américain bi oza so na résident baaméricain kuna mama pieniel yaka na france basoigne mwana na yo luka papa bosta make papa bosta mpe kuna mwasi nalingaka papa bosta akutana na bato te toyebi ka nde tokolukela yango mpo aza mosala nzambe mama sukasuka mpe akotika nakoya mpe kolobela bapaster esi na ye na ye ta nazotoka nazotoka mpo ndenge tomataki nga na papa na papa paradis tomataki ti na baplafond koluka bamapasa tomataki lokola barenier non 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 papa mike osali mpe mabe yo mpe fole mpo oleka na réseau sociaux yo fole obenga mama pieniel na telefone pieniel mpo ani makambo ozosala boye so mwana nga aza maladi fo oyebisa nga yo kende nao na ndenge ki papa papa okende na polise koporte plainte okeluka nini na plainte ko plainte wana bakosambisa bino sikoyo omona te bosamba nini na mama bana non pieniel boswana nini j'espère oza na passion alimentaire ofutaka eh? soki oza plainte yango porte kaka na, na mboka ya europe mboka loi nazotoka natoka te ndenge nini natoka te mosala eleki hmm? yango mobali oyo bakolongola nga suki oyo te naluka bato balongola nga suki oyo na motu nzambe ekomisi nga lokola veve moko boye nasala 10 ans hein na piede nazoleka osala makambo ya mabe azongalasa aza na suki ya malonga na motu eh? na ngai nazoloba makambo ya bien mpo na pienieli napesa bango conseil suki lokola lokola mama bipupu bamama bipupulo bakendaka nzela libongo baka moto na première ri na limete kuna si ekomi nini yango tovanda so na internet te ekomi ka soki papa mokataka mai wana abeti mwasi de donc ndenge aza bokolandela bavie ya bato bongo. Pienel tika biso ba buzz na ozoluka ya ero toza na posa ba buzz na te. Batikela odoya mbongo oliaka mbongo ya YouTube. Donc mukata mbaye yo osalaka so ba vue. Donc mpo nga mpe naokaka ba adoration ya kala eh. Donc ozosala su miziki te mpo mama kuna azodeklare parce que soki mbongo na kati ya youtube ebandaki kokota kaka nde mama azwa compte wana ya youtube wana alelaka mbongo donc yo ozosala su baalbum te mpo mama aliaka su mbongo te papa mokata mbai aa ah, ah, wana ozokosala mabe mwa mbongo wana ya youtube epesa bana bapassion alimentaire mbongo wana mwa ya moke soki mama pene azozwa yango donc papa donc papa ochange bacode ochange bamot de passe ah te lorraine Ah, lolo lorraine ça va mikolo ebele boye leki na nga leki na nga métisse te na d'accord te en tout cas oyo aza désolé na video na ngai ah oyo aza désolé na video na nga je suis désolé oyo aza d'accord na nga te mais nakokoya te na internet nafanda mpo naloba n'importe quoi nakotela pieniel nakotela o oh, ma, euh, makatambai non nga namoni mama katambai asali mabe pieniel yo mpe osali mabe pieniel bamemaka mobali boye te pieniel ata boboyana c'est pas bien ozobanga te yo moko ke mobali mosusu oyo oboti omona aloba mosi amemaka bato na internet ayofinga nga mwana ozanga couche un jour bena mobali nwana sika ale oyo olobaka mwana azangi couche mpo eza ndenge na yo yo ata mwana azangi biberon oya na internet mpo olobaka mwana azangi biberon babetaki yo na mokongo oui babetaki yo na mokongo donc yo okotaki na choregraphie te ti obota bana donc zemi wana kilo olandelaki kilo obotaki bana na limete kilo olandelaki na lemba mbi ozalaki kaka na poto zemi ekotaki na europe mpe na kisasa to biso toyeba toza na mposa toyeba zemi nde ekotaki wapi mpo ndenge ekota na choregraphie te bomona mwana aza mpo soki olobi ke papa abetaki obanda na, na zemi mwana azwa defaut na libumu bona choregraphie bamona teke mwana wana aza na defaut vraiment tosolaka bien totikaka yango lokuta te donc bino bapeuple congolais donc bino baoyo boza na bapoto tokoki comprendre kutu baoyo baza na kisasa mpo choregraphie na na kisasa ezalaka mpasi e eh, bamingi te bakenda batalaka bana surtout na baexamen oyo basalisaka biso bout de 6 mois ou 5 mois Donc, maman Pienel, c'est bon, hein? Hein, maman Pienel? C'est pas bon. Oh là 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 là, c'est pas possible ça. Nga namona pa ba congolais nayebi te. Ozela na. Makambo nga namonaka mpo ba congolais nayebi te. Nayebi te vraiment. Bokasi nini courant ekatani epa na nga? Courant ekatani te? Naza na courant na ngai. Qu'est-ce que vous, vous croyez? Qu'est-ce que vous croyez vous là? Hein? Moi ça c'est moule. Ezalaka te nga na bafufu na nga nalia kosala baja tata na mama epesaka nzala nga nayoki nzala nga na bafufu nalia eh, nakota susu na butu susu nake kosala sala mosala luka kota nazokende koluka nkai na pokwa lisusu pieneli boye te boye te mokata mbai yo mpe boye te mokata mbai boye mpe te mwasi aleki na internet yo mpe oleki na internet boteya biso nini sikoyo eza nini yango okoki kolekisa te mwasi aleki na internet yo obengi ye mama boye te toza binemi te mwana aza na kati bana baza na kati soki likambo luka ngai bie luka ata motu moko soki mpe mokatamba alingaki te luka ata motu moko bie oyo okotika bo naza na na urgent naluka papa papa bana na nga eza urgent akolanda yo mbala moko akoyoka soni oyo eza bien te mokatamba yo boye na porte ye plainte na donc lisolo yango ekomi mbilinga mbilinga ebi nango héritier watanabe nyonso ebebi oyo kuna porte plainte oyo koto mwana fo batia mabende azoloba na ndini eza pasi eh? mama pienel basero baa mitema mabe ko surtout soki oye awa oye kolela oyelela biso na internet seke mwana fo batia mabende be bazero nde baza na bafuteli omwana mabende non bokutaka na bie na motu moko boye apesi mbongo ne tata na mosusu oyo wana ya motu monene na frère na biso mosusu ayembelaka biso banzembo ya bia gege ye nde ye nayoki apesi mwa 5000 Apesi 5000 ya pwani mpo na bolingo kaka ya ndeko na ye ya ndeko na ye pasteur. Eh? Yango apesi 5000. Ah biso ozalaka mibale na ndako. Na na posa fufu ezala na bassin monene te. Kaka nga na mobali na nga toliaka fufu. Balokoso. Ezalaka te, nasepeli te Bijou Mobondo. Nasepeli te Linda de Souza. Abupia, nasepeli te. Eza émission te. Oyo eza nango émission te ya conseil. Émission bomona nga lobi na avanda na tia numéro ya téléphone. Mais nalingi mambo ba pienieli wana te. Naosala mambo ba pienieli wana na ba mukatrambai wana nalingi yango te na émission na nga. Nalingi je veux pas ça. C'est quoi cette histoire là? Oh! Tiens, comment? Quel genre de couple? Vous avez un secret, il n'y a pas de secret chez vous, vraiment. Il n'y a pas de secret. Mes sœurs, mes frères congolais, mais c'est quoi cette histoire? Les qu'on a dans le Chantal Libola maloba mabe, omoni Chantal Libola. Mukayamba aza na ye pasteur te, ayebi na ye pe Bible te. Ayebi ka Bible nde bino nyonso boyebi Bible mukatambai wana. Asalaka pe ba film na ye pe ba porno pe mukatambai. Aza pe na ba sentiment, azala ne pasteur te. Botika ko condamner mutu nyonso, eye musala Nzambe, botika ye. Biso nyonso toza basala Nzambe, biso nyonso toza basala Nzambe. Na ba satana na bato ya solo, biso nyonso toza basala Nzambe. Botika ko condamner mutu so bomoni mutu azoyembela biso ba nzembo. Yo yoka nzembo wana ayembeli yo, sala adoration, akumisi mokonzi ya likolo, yo yoka. Yo kotalaka ye te, bomolandela vie ya mukatambai wana. Yo pe mukatambai oye sur internet. Donc mabe ka plus mabe. Mwasi ayaki na internet ex, ale yo koye sur internet. Oya kolobela biso ke eh na porter ye plainte, bomoni ndenge eza wana, boye bongo pe mabe papa, bongo te. Bongo te naza pe d'accord na yo te. O porter plainte nini? La mbetu nga bondo koluka bana neti nga naluki naluki ba mapasa nazo continuer koluka mapasa na buta lelo nakolala te nakokoma renier il suffit nakoma sonzo nakokoma sonzo nakokota na nzoto papa paradis mpona na besoin ba mapasa nakoya koloba ngo na internet boye te o papa paradis asalaki bien te koto oyo omoni alembaki non bole bondo oluka bana nga na mokata mai mamba wana ezalaki te c'est pas gentil ça yoki wapi yoki wapi Yo kia, yo kutu olukaka na hotel. Yo kotaka na hotel moko ya luxe yo. Hein? Maman Peniel, eza conseil. La prochaine fois, tu viens pas na internet, na réseaux sociaux pour obeta masolo na yo na papa mokataka mbai. Mike makataka mbai wana. Non. Non, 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 c'est pas bien. Okota be kaka mokataka mbai, okozonga be kaka mokataka mbai, okokende bwai kaka pieniel, okozonga be kaka pieniel. Ale nga natika bilenge ya bana mapasa kuna, ale mpo naya kovanda na kiti nasala makambo ya pieniel. Ah non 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 non, ah non. Nga nakotika bilengi na nga te, mpo pieniel yo soyoka bilengi na wana tata na, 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 na mokataka mbai. Boyoka deya bilengi bilengi bilengi. Nga komi na ntango na nga bilengi naye kovandela na bino pieniel asali boye mokataka mbai asali boye. Juste conseil pieniel, la prochaine fois koya koyelaka biso ba information awa te na réseaux sociaux. Zala mokolo eh, luka Mike kuna omoni oyo apesi yo eh, 5000 euros gege wana mosusu ya motu monene wana gege wana frère na biso mosusu wana mbala nsima luka ye luka ye luka ye gege wana comme ça ye gege wana akocontacte bacollègue na ye bamokataka mbai wana mokala mbai soki mokataka mbai wana nkombo na ye mpe eza mystique soki mokataka mbai soki mokalaka mbai ezalaka te wana soki bolingi bozongisa sikoyo bavideo nyonso oyo elekaki ya baluba bazalaki mitakala mpo bozalaka bongo pepe congolais ale bobandi kozongisa tala bandeko héritier ye moko numero 1 héritier watanabe mutakala ale bozongisi ya oyo mukuna oyo kuna mukuna kuna bandeki kosala boye ale bozongisi mutakala mukuna ale donc nde kozala bakozongisa mitakala nyonso ya baluba elekaki toyebi bino congolais nde bovivaka donc nde mitakala wana bosepelaka na mitakala wana mpo ndenge ebandi ka pienel nde oza pienel oyo koluka su makambo ya mitakala pienel mama mitakala ebandi bakozongisela biso su bamitakala mpo na nini mpo eza kaka papa mokataka mbai aza moluba ale mitakala baluba to ekomata franchement ezalaka te makambo mosusu nga nakoautorize yango na paradis te nakoautorize te nga mokambi oyo ekolo mapata destin matalata nga moko naza reine naza reine awa ezalaka te pesa makambo ozwa makambo te awa makambo so evanda awa opesa ozwa te awa bazwaka bapesaka bazwaka te oyo oza mama paradis nasepeli te yo mpe nini yango yo mpe nini yango kuna Mama fufu. Viens bébé, qu'est-ce qu'il y a encore? Lelo tungisi nga to mwana na ngai nini yango? Oh, mais dis à maman, dis maman, tiens. Arrête de pleurer pour rien, mon fils aîné. Tiens, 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 mon fils aîné, tiens. Papa sukulaki yo lelo na ntongo. Vas-y, c'est fini, c'est bon. Boni, boni. Yes, papa. Qu'est-ce que tu fais? Oui, papa. Keba kozika fufu ezomata. Puis fufu yango nde eza na eh, semoule yango ndenge esalami lokola mama kakoto ya baluba. Na bafufu yango mosalama neti ya baluba boye mystique. Mystique. Mitakala bato evandaki nango ya tata na bakangi aza na prison soki mukano soki mukuna soki paster ya nini bakangi aza na prison ale bolingi babimisa so mutakala na ye bando osala makambo mabe na voiture po ebandi boye bomonaka lobi bamitakala ekoma otombama na bapage mitakala na bawhatsapp mitakala c'est pas bien peniel mitakala baluba evandaki nango awa pene yo oluka so makambo awa ale mitakala to ya baluba elekaki telema mokatamba aza moluba na yo moko ale cibawu ale bakobimisa mitakala to baluba ça c'est pas bien Ça, c'est pas bien. La prochaine fois, c'est pas bien, ma sœur. La prochaine fois, oluka ya kobomba mobali tata bana na aza tata bana na nga akampoka bino nde basi boye kofingaka batata bana na bino eh. nga akamwaka eh. bafingaka mobali boboti ne mwana te epesi mobali oyo oboti na mwasi mwana bafingaka mwasi baboti ne mwana te wana azalaka mababe ya vie surtout bino bino mpiene bobagi ekota na mosapi bozobebisa bana c'est pas bien Makendo oyo bodivorsa ah non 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 ça c'est pas possible ça bopesi nga mposa komela lefwa malili mpo eza te tozalaka kaka biso mibale na mobali na ngai na ndako bolinga songo bakati na minene mpo bosala ngo mpo balokoso boya kolia ah ah oyo biso ya moke boye ekoki ndako na biso mpe ezaka mokie boye biso nga kutu bana nyonso mapasa nazoluka na kobota kaka awa awa na kolongwa te nga bana mosusu balalaka likolo ya bacuisine likolo ya barechaud bana mosusu balalaka likolo ya mesa awa na kolongwa te qu'est ce qu'il y a mon bébé otala nga bo susu naza omata na internet ya osuki bebe ekoki wani batterie faible eh? buzoba bozela nanu wana alamba semulu te mpo pienieli akefinga mike mokataka mbai kuna yango nga semulu ekobela bien te mpo na pieniel n'importe quoi n'importe quoi alamba semulu te mpo na pienieli akefinga tata mokata mbai wabota buzoba eh? Naboyi mwa kosala émission natia numéro ya téléphone bato babenga. Naboyi. Na pe fatigué na tosala araignée qui monte monte. Araignée qui griffe griffe. Naboyi naza fatigué. Nayebi te so azoka molunge eh. Papa na va sukola yo te. Asali nini? Ha? Ah, atongo ba mai ekoti ba mai. Eh, sikoyo asala ndenge nini? Opesaka wana? Jamais. Elongo asala nini? Eh, papa. Tika ko. Meme, wana kutu nga amemi nga likolo ndenge nazala na vie mobile. Eh, mai wana dia fufu te fufu te mpona mokataka mbai mambo ozosala zela nanu mai eh. wana wana na, na, eh? na congo kindoki ebongi eh, yango eza nini yango ozela servi mobali na nga comme ça tosolola problème yango eza nini mokataka mbai na nga ekambo nini yango eh, n'importe quoi ekoluka bana mapasi eza pasi e nasepeli na mokambo mokatama ya sali te sepeli nango te Bozela mpo ngai alinga so nalambi semoule napangusi mwa rapide mpo nazalaka tellement maniaque hein? J'aime pas de bêtises. Mmh. Oh, sauce boloke. Boloke. Eza nini? Hein? Pieniel. Namela na omai. Pieniel faut babombaka mobali na yo ya pieniel. C'est pas bien. Ata za ex na yo. Eh, soki ofungoli kaka koto mokataka mbai. Soki ofungoli kaka koto. Donc mitakala baluba nyonso kozonga lobi. Nyonso ebandi deya kozonga ndamu ndamu. Hein? Mutakala baluba nyonso ife zonga. Pona ye, pona pienieli okelukela baluba makambo. Nde eza mutakala héritier si babimisi. Nazo mona mutakala héritier. C'est pas bien. Mutu mosusu asali makambo, telema aza ekolo wana, bobimiseli ekolo nyonso. Bino bozanga ndoki te ba congolais. C'est vrai, les congolais ne sont pas gentils hein. Eh, ezalaka te ezalaka te bino congolais congolais linga kosolola verité te boza na servir papa eh, nake evanda tosolola eza émission te tosolola parce que boderange nga eh? moninga aza fatigue nasali mosala makasi ça, ça se fait pas hein? Bon, papa natiele nini jus mai fantan coca na mélangele e na jus d'orange jus d'orange epesaka epesaka nzoto oyo verre ne ya mai oyo verre ne ya jus Vous comprenez? Donc mokataka mbai yeba kobomba mwasi na yo. Nga nasepeli te Mike mais mission osali ke oyo ke oporte piediel piete. Soki plainte ya nini yango? Donc yo mpoza okoti noka na buzoba ya peniel. Eh mokataka mbai okoti noka na buzoba ya peniel. Okoti na buzoba osali eloko te, okoti na buzubiri, ozubisi kaka buzoba. Nga kasi yo ozata na réfléchir, ozata mwana cerveau ozo réfléchir po peniel nde toko ba peniel ane mwana poto babazaka bongo bana mwa poto. Omona mpe bongo na ndako ebola mapati te. Ayeba alambaka pati, fufu ayebi te, biloko kolia peniel ayebi ne kolamba te. Lem mpe na Mike baboya na likambo. Yo Mike kobeta, lem mpe na Mike pati. Bolingaka tokota na ba détail. Lem mpe Mike abeti ye trop. Likolo ya pati, pati ketchup mayonnaise Mike alembi. Alembi ketchup mayonnaise. Siko Mike yana akoma naye na basi na ye 5 6 7 na église. Soki de boki de yake Mike nde aza na beti sœur en Christ. Si boyoki yango. Boyebisa biso befi moko na église na Mike na po Mike asangisaka na bato ya ténor na ya base na ya solo aza na bango ebele yana boyokisa abeti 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 motu kuna seke pene na kota okografi te eza couple ya soni toboyi te bana basi bazo souffrir apo eza na mibali mosusu bazonyokola bandeko na bana basi na bango leka chéri zela zela na tiela mposo oleki awa bakomona bakosala ba capture d'écran amae nzombe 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 naoshofele papa biloko a naoshofele natya wana evanda nanga kuna navanda kuna tosola kaka moke na kata tosola moke fana kata nde naza fana kende kosokola susu mai mpo deuxième épisode ezoya ya renie ki monte monte Alors, Tony bébé. Tony on chauffe te. On chauffe papa bino bien. Et ça la mafuta. Ezalaka te. Ezalaka te. Ale bino boza na bato ya réseaux sociaux fo bopesaka ata conseil na makambo ezoleka bomonaka eza bien te mais bino bozalaka bosiemisa eh, mike mobali mabe ale eh, pieneli ana a mwasi mabe pieneli mwasi mabe asali mais bino bopesaka conseil bolanda bango na baprivé bopesa bango baconseil c'est pas bien. Vous l'aimez trop d'utiliser les gens quand vous êtes là c'est pas bien. Moninga osala mabe folo opekisa ye ketika yo fobeta ye maboko kende liboso. Ah non non non, ça c'est pas possible ça. Pienela banda kosala mabe banda kala babeti ye boboya na mbala oleka biso na internet oyo babetaki nga siko awa mwana azobela o eh, mike abetaka mwana na banda azalaka na zemi na mokoko donc yo kota na te na bazemi na yo donc donc zemi na yo osala mpe bateste na basalaka te bayeba mwana soki aza na défaut be na likwanza awa mundele ata mwana aza na likwanza akoyeba na kati ya libumu na eloko na bapareil na bango na mundele ayebaka. Bon, avant namoni yo c'est bon. Bozela na naotela roi biloko eh. Okozanga roi na ndako mabe eh. Sakana ko. Roi naotela yo 20 misuni. 20 misuni naotela yo chéri. Lia yango silisa 20 misuni oyo. Yo boliaka na oliaka na mingi te. Mama eh ba mama pain o pain o na pain. Pain na pain. Bon. Chérie, c'est bon. Viens manger. Ah, voilà. Ça, c'est le roi qui va manger. Voilà. Moi, j'ai un le roi, mais à ma lit, là, je vais le frigo. Hein. C'est bon, on y a le papa. Travis kosakana to tungisi nga mpe boye kosakana te eh. Oboni boye ko Travis. Voilà, c'est bon. Oyo mai ya papa. Aningisela ye jus natiela ye mpo ye azalaka loboko monene. Va là-bas. Susu na ezaka obima na écran awa. Parce que batalaka yo, batalaka yo te Travis. A te sue, a te sue. Voilà. Oyo mwa vert. Wanzi ya papa. Allez, bon appétit. Allez, on y va là-bas, bébé. On y va. On y va. On y va. Viens. Toi, moi, non, non. Chérie, tiens, changer si t'en as besoin, tiens. Avandi na couloir madia koko naswa na bana membre. Nata osala papa semula lia. Bopesa papa bon appétit. Bokoma ah bon appétit. Aye lisusu papa tia kuna pardon, tia kuna. Na tiele wana na, na, na sèche linge. Ah mais non. Tozalaka bato tosololaka. Nakoteli mutu te, naza ni pour Peniel, ni pour Makatambai. Naza pour mutu te. Naza pour mutu te. Nazoloba kaka nde vérité. Soki ba vérité ezo blesser bino bobimi bokimi, etali bino, c'est leur problème, c'est pas mon problème ça. Mais nalobi nde vérité. Vérité blessaka. Nga oyo nga nalobi, oyo nga na réfléchir, yango ekomami na likolo, ekomami mpe na se. Nga naza na raison. Soki mona moto aloba mipesi raison na ye. Nga ma naza na raison. Pieniel oza mwasi mabe, Pieniel. Oza mwasi mabe. Oza kozwa na bazemi okota kokografi te na bazemi na yo. Po lelo oyebisa biso ke mwana na biso wana aza na défaut. Okota kokografi te. Bimisa bana na buzoba no eh. Okosambela Nzambe te. Mama mwana aza maladi, mwana aza maladi, topanza mwana sango bongo na internet, na monde mabe oyo toza nango na, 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 na monde ya réseaux sociaux. Te, tobombaka bana pardon. Tika Pieniel, bongo te. Oyo monde ya bandoki réseaux sociaux oyo. Okobetaka lisolo teke ya ndako no to te ozokotisa su de dia da na nga na sanza na mo benga ba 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 zabolos. Ba satalos. Donc na longola na komba satana ba komba ba satalos. Ah non, ça c'est pas bien. Po ekomi ka so okoti internet, bozongisa biso bafoto ya pienel na makataka mbai lere bazalaka le babandi obalana bato bakɔtaka be pienel na makata mbai mpe bakɔtaka pienel na makata mbai ekomi siko nini ekomeli biso nini wana c'est pas bien kala te bosta mpe ezobanda tokomi 23h51 namoni nango motika bino oyo nazali nango na mposa naloba yango wana mpo namoni bapeli babengi nga mama paradis fale okota wi bana na nga wi bandeko na nga wi bafani na nga fale nakota me bandeki koluka mpe bana na nga mapasa nasutuki nayoki fatigue nasutuki bapele eleki na bi te naya koexplike publike na nga so nakoti na nga te makambo makataka mbai na makambo ya, ya, ya pieniel mpo navandi nalandi bemission na bango nalandi na bi non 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 bato bazalaka boye te c'est pas bien donc bozwa temps ya kokota bosta toujours ata toye tolobi topesi conseil oza na bato ya koyoka oyoki soki oboyi na yo koyoka oboyi na yo oza na droit na yo mais tokendaka komata na prière kuna epa bosta mpo naza na bato mpe ebele batongi paster bosta tokoya kosolola yango plus tard plus tard lelo te plus tard batongi ye trop batongi ba batongi ma pasteur ya bosa te mingi mingi mwasi na ye po banso bakosala mama mama nzambe mingi mingi mwasi ya pasteur nde batongi mais tokosala yango mbala nsima merci ba papa merci ba mama ba oyo bolandaki mama paradis lilombe ya chantal bola mokonzi na bango leader kingasa na suka mama bijou mobondo mama na biso abu pia mama na biso linda de souza mama na biso sukisa mama frida bacharme mama na biso mama vase d'honneur emeraude gucci bana membre nyonso publiki na nga nyonso bafani na nga nyonso je vous aime bawesh magel bino nyonso je vous aime yango ezalaka nini yango nalali naza na koti douche nake sokola mpo nazwa bilo nazwa kiri ya butu mpo nazoluka bana mapasa nazobombela bino te ngai naza nanga lokola pianiel te apres naye nabimi o papa paradis ndenge aza te ngai nakezwa cour nasokola nakota cour nanga bana mapasa balumière demi bino nyonso ngai na kati na ngai video naye kota na ngai lobi naza na émission na ngai na kosala na tia numero ya telefone mais eza makambo ya pieniel te lobi na koluka na ngai bana mapasa te donc tokoluka bango butu butu a partir ya 4 heures topemi ale ti nalali na ngai pongi lobi nalamuki nakesa makambo na ngai mpona semaine prochaine lundi nabandi mosala na lundi bomona nga su te boye ekoma mosala émission ese ekoma kaka toujours à repos nakoti nasala émission mais nandosala émission ya bien oyo ekosepelisa bino nakotia numero ya telefone tozobengana tozosolola topesana baide mpo baconseil eza ebele ya kolopesa bana mboka ma bacouple mosusu bazoyokana bayokanaka te na bandako mambo eza ebele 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 ya kolobela eza kaka te bolasa bolasa so eh, sujet ya pienel na makata mbai ah non donc eh, de gros bisous na bino nyonso kingasa na suka leader hmm? Bijou mobondo mobondo skin mama na biso Linda de Souza de Suzani ndenge ezalaka mama na biso Abu Pia Abu Pia mama na biso sukisa nga atiki bino Sonia Gigoz nga atiki bino je me suis reposé non je vais rentrer dans la douche je vais laver parce que bosta ebanda kala te nde naosisa bosta nakotya makataka mbai nayokaka ye tous les butu natye makataka mbai wana nayoki ye nayoki ye nayoki ye vie na nga le news de star marie laure mwaka nakotya makata mbai nayoki nanga makata mbai nayoki nanga makata mbai ya bubububububu ale tokomi siko koluka mwana biso le tolukaka mwana biso tokangi makata mbai tokoyoka esu te toluki mwana biso butu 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 na 4 heures wana na ntongo na na ntango kosala bemission nzoto ezoyenga makasi On est d'accord Donc, donc au revoir. Bonne soirée pour bonne soirée à tout le monde. Bonne soirée à Makatambaï. Bonne soirée à Maman Pienienne. Faut changer. C'est tout. bonne soirée bacongolais mpe oyo bolizwaka makambo ya bato te so bozwi makambo ya bato bolati yango na nzoto bopesa bafamille wana bopesa bango courage te bopesa bango conseil bamemaka makambo na bango na internet te parce que réseaux sociaux c'est pas bon réseaux sociaux Tout on peut pas dire tout on peut pas dire sur les réseaux sociaux. Ça c'est pas bien. Tout on peut pas. Faut cacher des choses aussi. C'est pas bien. Tout on ramène à réseaux sociaux, réseaux sociaux. Ça c'est pas bien. OK À bon attendeur, salut. Au revoir. Merci.